Mandimi, Mandimi, bye bye, kenda bolbina ngatumbo eza pole. Boboto pe kimia tikete eza le pa ina bino banso. Kito zui ngolu pe ya kokoma bipai bozali eza na bwanya ya Yves Mukendi sango mokonzi pe Patrick Mbaya. Bye bye simbi veter pe awa na babilili po ite tokoma topesa masolo ndenge to solola ki bambala eleki na makamu ita ilibala. Na bosengi na bino boloba ki ete tosukisa masolo mana te sengeli ekoba po ite makamu ebele ya koloba ezali. Botoni mingi po ite ezali ko lakisite mosala o ezali ko salema ezali ko kende na ekundete kati ezali ko kweya kati na mabota pe na kati na bato. Yango wana tikete bato nyonso basili ko balana, basili ko sala makwela, bazwa losako onakoza komba epai bango bazali, kimia pe boboto eleka na kofuluka na kati na bomoi na bango. Libala ezali boyokani ya bato mibale, baye basangani na kati na motindo moko ya kofanda kozela makamu manso ko epai na bango. Tango na bisengo, tango pe na pasi balobe sengeli ko kanga motema po ete libala ezali sekite soki ole otondite lokola baloba epa ba Patrick Mbaya pe Yves Mukendi na Daniel Tshisungu o asili ko kwela ko bala te po libala ezali kamo ba mikolo mikolo na mbula te kasi na bwanya oyo ko lakisa rete moto ezali mokolo pe balobi ete soki ko luka mwasi pona lokola neti nguba oyo ekomeli ya misapi na yo pe soki olingi kopona mobali tala oyo akoki na yo oyo aza pe nimero na yo po ete mokomusu kolela te koloba ah baninga bakosanga balobi ete nakwela mobali wana po azali songolo pakala bongo tolobi ete libala esengeli kofanda ezali lokola moto alingi kotonga ndako esengeli abongisa epai wapi ya kosala ndako ena etikala te ndako tuza kobenga chantier abandonné te. Mabala ebele eza ba chantier abandonné. Baya bakanga lopango, mobali akende na ye, azonga na ye te, boyoki ete akende kokwela place ya akende. Mwasi pe atikala komi konuna na kati na maboko ya baboti. Otuni mobali abi, ah, ndeko nasaki mabunga ebele, nakanisaki mwana mwasi wana za mwasi ya nakwela. Metango na komi na kuti ete, nangana bala ilima ngando. Nangana kende komela mai na kati na esobe, pona moni ki akokite. Otuni mwasi boni mobali wana, ah, wana penza ibakata mobali. Soki na bala kae, na ebite soki na zwa mwanda mwa bilo kwa kolia. Bongo moto na moto ako pesa makanisi mae. Ya mwana bandeko libala, ezali ko senga ko zana bwanya. Po esengeli ko kanga motema. Po moto na moto ako ute pa ina bango. Mwasi na mobali, na buzoba na ye, na bolamu na ye. Boye bo sangane sika moko, po bosa libala. Esengeli moko na kati na bino, aza na mwa bwanya koleka moninga. Po suki boza ndenge moko, eko za la pasi. Eko koma libala bilombe. O mobali aebi mingi, mwasi aebi mingi. Esengeli mobali ayeba, koleka mwasi, mbala mosusu mwasi, ayeba mwa moke koleka pe mobali. Me suki boza bino noso ndenge moko, bwanya ndenge moko, bande kozali pasi po bofanda na kati na libala. Pe soki boza ba bino nyonso boza ba zoba to ba lema ezali pasi pe libala ekende liboso. Esengeli esika songolo oyo kotika la mwa lidusu moninga azali kobakisa mwa minoto mwa kisi po boye bandenge na kokola na kati na libala. Yango tolobaki ete bandeko libala eza eloko ya bana mikete. Bana na mbula te kasi na bwanya. Ba mikolo na ba mbula te kasi na bwanya. Okokuta mabale bele, moto aza mukolo, suki ya pembe, akomi na bakoko, me azali ko sala makambo lokola mwana moke. Okokuta ilenge mso wa bali, aza mwa jen, me azo sala makambo lokola mokolo. Ayebi ko bate libota na ye, ayebi ko bate la mwasi, ko bate la pe bana. Yonga toloba kete libala, ezali kambo ya bato, akomi mikolo na kati na bwanya na bambula te bandeko. Poko kuta bato bafandi, mbula tuku minei, bakabwani, papa tika ke koluka mwana mwasi o azana na ba mwa madili na mike mike boyo amoni ki asepelisi ye mama pe atiki papa ake kokwela moto mosusu yango wana esengeli bwanya ezala kati na mwasi na mobali
Moto ko sa o teke, ah, li bala, kaka so komi vie, no komi n'experience, te bandeko. Experience e akana moto, pe ne sale li a moto. Yeba, ndenge ya kofa na kati na libala. Ko yeba ko bate la, ko nyange la, ko sala o tolobaka kelasi ya pulumba. Pona ko yeba lo lenge kani, boko yiko kine liboso, boko ma pe bato. Ba elelo ba komi na banda kwe bele, ba komi na bozue bele, ezo maka na kati ya libala te. Ba bandaka na kati na pasi. Na pasi yuana, mwasa zaki na maele, mwabali pe na mwandambo wa maele, ba sali mansoti, ba komi eloko ba komi oyu. Ba mosusu ba zibo mengo. Oba boti na bango ba tikela bango. Membale bele soki otali bana oba tikela bango bo mengo pa ba boti wa moneli yango pasi te. Ezala ka mwa pasi po ete ba kendisa ngo penze kene liboso eko ma malamu. Po wa moneli yango pasi te. Me yo moni pasi. Ozo mona pasi. Ozo lela nenge ivu muke nazako lela boye. Na sala boni. Yango kwa eza moke na bunda. Banda kwa muke muke wana. Osomi mwa mbeto. Osomi mwa nzungu. Osomi mwa lituka. Tala ndenge kende. Ezali deja li tatoli ya kati ya bomoy. Olobina bana yoke, ngayo uza komona bo. Na muna kapasi pona koma boye. Bana bakozwa maele. Bana bakozwa bwanya. Me, pasi toza nango lelo. Bana basi ya lelo. Alingi komona mobali, oa zali ya tondisi nandako. Me mama, ozo sepe la ke mobali ya tondisa nandako. E singeli koye ba ke, azo bana ndenge nini. Onga na lingi mwasi, mobile azala na television, oyo platinum, ezana ndako, azana ba DVD, mobile langa azana mtu kabona boye. Te mama, soko za moto na bwanya, bo banda na kati na pasi, bo kwela na kati na pasi, ezali elembo ya lisumato li babete, po oyo pasi e bandaka, yangonde botaka isengo. Mimabale bele bandaka na isengo, esuka na kati na pasi. Tomoni yango, peto zana matato li. Yangwana bandeko, na kati na evangeli malamu tozali wana pona kosolola ko pesa na batoli ko yoka pe mayele mayepa inabino bakwela pe bayebi lolenge kani ya kofanda na kati na libala tokitaki na kamera na biso pona kosolola bokoka musuba zali kuna mbula tukumi bale ba musuba zali kutu sanza kaka mine ya libala soko tuni omoni bato bafandisi mwa bwanya ya kopesa mayele. Yangwa tolobiete toti kanzela. E pa Patrick Mbaya, pe sa biso bilili, ndenge bandeko, baloba kine wa tofansa, baloba ka san komantele, boko yoka, balobi na bonso minyonso, kati na mwasi, na mobali. Tika tolanda. Kuple, nangayi, komo nango, kuple awuka miyanga. Vanda malamu, toza ko vanda na kominyon nyonso. Swana na kukiko se prononse, te paske, ngayi, ou na ibi ke, la seule gestionnaire en Dakou Nangaï est sa maman. Merci beaucoup en ce qui me concerne. Nga salaire nyonso moins 20%. Et quoi y a quand même beaucoup naï. 10%. Et ça pour la dîme, contribution par exemple. Et puis 10% pour la poche Nangaï. Mais quant au reste, il y a un déjeuner à Kanyonso. Et elle connaît même les chiffres. Je suis un peu de solo, solo, qui s'est fait à l'ongolité. Oui, na zo banga te na zo lo ba liboso a kamera pe na nzambe zo yo kangai. Te depense yo se sala makana ndako na biso papa yebi na salibo na salibo na musolo pe sa kingai. Papa la kisa kanga salaire na ye. Programme na ngai ya liboso to sokipaka na bana na biso ya classe na biso na ndako na biso. Et le reste accessoire après na mbongo ye kotika la kolia na makamu susu mukemike. En exception ezali yo yanga lo bakaka sembo. Atiko koko sanga ta mukolo moko te. Rien, mukolo moko ako sati. Akolo belanga ka vérité na monoko na ye. Papa na pesa ka mukie. Na pesa ka penza mukie soka asengi na pesa ka shuma ta inite na ye. Eh, kwa isa maga soka izate na lubi izate na lubi peke izate. Kero ka kusala, c'est simple comme bonjour. Ka nzambe kaka. Na capacité na nga moko. Na kuka kite par exemple quoi entretenir ye azala ndenge zo tuna nga question ya nzambe kaka beko na compréhension tout ça mabe amuninga monsieur sa ko couvrir donc harmonie tangu nyonso donc ezalo ko la sacrifice mutu il faut que ça la sacrifice po ko supporter moninga donc base wa nande sali ke vraiment tisiko yo bulingeza kaka mubimba itoli na ko pesa ke
ce que la kisi moi si mbongo te c'est quand même un peu trop dangereux parce que mukolo ya ko yeba ko ya ko par une façon une autre ko ya ko yeba salaire wana et ko tsa mugulu na ndako et la confiance ko longa na ndako et confier ko kota donc c'est mieux que déjà yebi si vérité ngana jwa ka autant et puis makam nyoso ko bon ngana banda mama. Ba maman e bazala bizaleli wana batika ngo eza bien te. Na tango to lungwe pa la biso le kola biblia e lobi te moi si na mobali balonga ba mabota na bango bazala eloko moko veut dire que biloko na biso nyoso ezala moko. Tango yo maman zo salikam, il faut papa ayeba. Ce que papa ayebi ango te simango e koluka ka ba problème. Tango ya ko yo ka sima ke maman sala ki boye na boy. Divorce yango na zaka na bibebo pe na nzela. Ba maman botika ba tout botika eza bizalelo bien te pona moi sa libala. Wa les en moi sa mi fandele pa bango azana libala atenda ko koza na bizalelo wana. Na tango zo sala likambo muke la kisa papa de pas nyo se la kisa papa harmonize la kati na bino boko umela. Ngaye maman la temi li boso na bino la ko kisi 29 ans de mariage. Na tika lo ko li ambata te nini te ke zonge pa bino. Po nyo se na la kisa ka tata na ngai. Yende tata na ngai. Yende li bota na ngambo pona sina longwe pa biso ba maboti ka bizalela za mabe mabe na kombo na Yesu na bondeli bino koli ezaka kamoko donc na mariage wana je crois que confiance pour confiance ezala il faut transparence ezala pe vérité ezala na kati donc c'est pourquoi na chaque conseiller ba ninga mibali o bazaka na makambo ya yo za na machine ayo balubike il faut bozalelo kamoko. Mais vous avez un secret, surtout en ce qui concerne ma mongo, ma mususu. De ce côté-là, ceux qui yo, donc pour être, pour que l'harmonie soit dans le monde, il faut vraiment transparence, il faut vérité, et puis confiance. Donc sans bilo comme ça, toi, vous comprenez que vraiment le couple est bien. C'est pourquoi le couple mingi un problème qui est à côté. Surtout ma mongo, je suis un mususu qui est. Parce que j'ai des expériences personnelles à Batumususu. À Zimbongo, tellement que Azana va devoir rébellir à Kosala, à dépenser à l'objet qu'il n'a qu'un pas à moi si n'a pas que Mbongo le Mbalo, le Bafouti Bissoté, le Bakati Bissot, Mbongo pour tel ou tel autre problème. Pourquoi moi si c'est que par un autre canal à Yogo, que Bafouti Bambongo, qu'est-ce qui va se passer? Donc il faut confiance, il faut vérité, il faut vraiment transparence. Tozali couple pasteur Benjamin Aoka na madame Sarah donc ça couple la biso tobalani ça fait tozali déjà na 4 ans à libala depuis tobandaki tozana bana mibale nzamba pesi biso apambo le biso depuis 4 ans tozana problème té et puis nazo 50 nzamba baksela biso biso mikolona ye longo en tout cas koboya na to envisager en goté. Tous les mois, nous continuons kaka 4 ans au Tobandi. Et nous sommes continués de souffrir. Donc, et puis, si vous êtes là, vous êtes là. Bon. Moi, si nanga suis là, je suis là. Je suis là vraiment. Je suis là. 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 Je Aza sengonanga, aza kado ya nzambe pananga. Nanga, aza vraiment ponanga. Na mona ka eloko nyonso ezaka ya kitoko epana basi na kota kango epana ye. Donc na moni eloko ngena ukwi ko envier pa moi si mususu te. Ye aza kado ya nzambe pananga. Et puis na mona ka toujours ke nzambe soka pesi o kado, apesa kango exactement ndenge mutu asepela kanango. Ponanga vraiment nyonso yo nzamba chakati na mwasi nanga esepeli sakanga ezala mino ezala miso ezala nyonso nyonso vraiment esepeli sakanga na mona ke loko nina ko lula epa ya ba jeune fille na vraiment na suki ao na suki vraiment ao epa na ye si mingi pona question tuni ngai d'abord na kozongela histoire muke ya ndenge tobandaki na ye eloko nini etindaki nga na lingai susu makasi eza biloko mine o etindaki nga na lingai makasi po mine esepeli sakanga epa na ye eloko liboso aza mwasi kitoko ya mibale ayebi ayebaki koyamba pe ya misato abandaki kobomba misolo bien tant tozali ba fiancé tant tozali ba fiancé abandaki kobomba misolo malamu ata soko pesie autant okokuta que la source munene ya mbongo na ndako eza ngai nga na salaka ye mwasi na nga atongaka
mais ba client na noté abandi kozwa ya cause ko kotisa mbongo na ndako ki kokosu ngabiso ya muke muke kaka. Alors pour na ko résoudre problème wana na mona ki que kozala ka toujours kozala ka na mbongo à tout moment na ndako to sala ka na biso le côté et loko moko moi si nanga za ka ngwa malamu apesa conseil malamu mais ko bomba mbongo ka te. Alors yango tozwa ki solution to lobite au lieu ko bomba mbongo na ndako c'est mieux to fongola compte na banque. Alors to fongola ki compte na banque pour que la très sincère dans la gestion, na compte on a na société qui est c'est que azana droit ya koyé bambongo boni ezali même ya ko retirer na signature na pesa ka so azana besoin que le retirer mbongo na banque a ke ko retirer ezaki solution to zo ki pote mbongo et bomba banka mingi na ndako te po et ça la ka lokote to ko bambongo boy muke muke sili alors de to zo ki solution na likambwana pote to to dépenser mbongo te mais pour na conseil a sunganga mingi sima na yende na na somba pe biloko ebele na ndako. Mais pour Nambongo, abomba Mbongo, vous n'avez pas confiance. C'est mieux de chatter la banque. Kuna, ceux qui ont besoin de vous de retirer. Ils ont mal à des solutions qui sont toujours dans le Cambouana. Je reproche à Mingi, ils ont des dépenses non calculées. C'est-à-dire, mon taroki, par exemple, vous avez un programme, vous dépensez Mbalamoko. Et là, vous avez des faiblesses. Mais, côté Mbongo, vous dépensez Mbongo, ils n'ont pas. Mieux vous n'avez pas d'argent de poche, que Nabomba Mbongo. Parfois, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps, nous avons dépense boye to sala kité to ba ki sa dépense boye to ba ki sa dépense boye ngo monita er mokolo mso mo na boye na ibi sika salaire ngo efuta maki mais akoye baté so ki salaire ngo to dépense ko miti na niveau nini ti na niveau nini wana akoye baté mieux vous par contre na yono ko ya na ibi sia lobino mama a mbongo na za sona lo côté so ka to vandi bongo ko sala mo bien mais so ki ka yebi ke mbongo za na ndako wana en tout cas ba dépense ko multiplier ndenga na monaka mais ngape a reprocher ngami kambwana dépense intempestive donc non programmée. Le problème est à reprocher à des dépenses non programmées. Donc, au Koya Boye, Moutoye, pour cela qui programme, allez, au dépenser Mbongo. Et Wana, et si ça a fait Mbongo, Wana a pu s'accueillir raison, côté Wana. Mais pour la Kobomba Mbongo, Wana a confiance dans la gâte. Jusque-là, Nazan a une confiance à dépenser facilement. Pour dépenser, il faut que vous dépensiez à Nini. Pour la Rana, il y a une dépense à Mbongo. Mbongo salaire est à Kanamo Bimba. Tout le monde a bien compris le compte. Mais, on a remarqué que ça fait 2 mois. Tu as bien ma compte, 2 mois, ça fait 2 mois que je suis compte. Et comme ça, on a un livre, le roi Yakomaka. On a un livre, on a un compte. Si on a un compte, on a une banque. Si on a un compte, on a un sac, on a un compte. On a un compte, on a un problème. On a un brisque, on a un programme et on a un compte. Ngana ebi ke ende muta depasa minga na depasa mbongo mingi te ngana na ndimi makambo alobite na depasa penza mbongo te alobite ke alaksa kanga ite alaksa nga salaire nyonso mais ba dépense eleki ba dépense nde eleki ebele sko conseil na kopesa ba papa o ba alaksa basi na baba mbongo te mwasi aza mwasi ya vie na mobimba. Et singeli olaksaka mwasi na yo mbongo lokola mobali nanga alaksaka nga mbongo nyonso me ba calcul auto sala ka za ba calcul ya dépense auto sala ka za auto tia ki na calcul te ba dépense ya ka brisque so ki mbongo e komi na ndaku auto bongisa ki to ko somba ba dépense nyonso ane longwe e komi na ba calcul mususu yango concerne nga za ki ba papa o balaksaka basi na ba mbongo te il faut balaksaka mwasi basi na ba mbongo. Ça va papa, il faut que ça basse na bango mbongo pour gérer l'économie, pour que bandenga ko vanda vie na bango mobimba et kozala malamu so bazola ça basse na bango mbongo. Koloba eza malamu te. Eteni ya munene omuntu alinga ko lakisa te na vie na ye, eza mutakala na ye. Alors, ce qui mutakala na yo, ozola ki sango mwasi na yo. Et loko nini ngo ki obombela ile susu, o ile ki valeur ya mutakala na yo. Ce qui loloba ibisu ya lobi, zo $1000 oyo, lakisa biso mutakala tamu so koboya. Mais ceux qui $1000 ont moins sinayo, oh yo zako kuboya pona $1000 pour une okola qui s'aime bongote. Et donc quand on peut ça conseiller ma maman, il faut qu'on y ba. Et zaka malam moins si, attends on va dire que payer sur $5 na ok ouenze, y ba qu'on bata $1000. Pourtant nous on va le okozonga boy, azanga tambongo muke, atambongo ati ezate. Car tambongo yo bomba ki muke okozonga peta msusunda ko. Donc maman abomba katambongo muke muke kak, kokende ke ouenze te, aussi les tambongo nyonso, ozongi na poko sozeli mobile. Eza malamu te. Mwa se singeli, ata soko ke wenzi, obombi muke. Kwa usali boye, mwabali wako pesa atarjan de poche, obombi muke. Kwa bomba wana kwa usala mwako msusu, mwabali surprise, mwabali pia kusepela bia, mwa se nangaza kama yeli, mwa se nangaza kama malamu. Ata kwa bomba kambongo na mulangi, wakina mulangi, uzo waka na mulangi. Eza kape malamu,
mokolo ko surprendre mobali na yo keno tala mbongo na bombaka okomona même ata mobali asala ka confiance te akobaki sous confiance abani sou ko peso ba mbongo sou mbali pa lobby moi si nangai ba kubomba mbongo donc ezama malamu ba mama bola kisaka mibali na bino ke boyebi économie poche na bango ko za la polele pona bino Thierry nangai zongela ndenge to zalaki na libala ebande de moi oyo to zongela ndenge to zalaki obikela ninga ko mingi. Merci mingi. Merci mingi ngape na bosenga yo kala confiance na banaiko salela yo mingi ezaki koyeba kobomba mbongo banaiko dépenser facilement te ce ka ozongi ndenge to zalaki ba fiancé ah en tout cas motema poche sapato suki couple ça pasteur Faustin Kondi na maman Titicole Asitu neto sale couple wana depuis 15 ans toujours vivre ensemble nous avons célébré le grâce à l'ensemble oui merci na sepelami na maman yepote to lingana kinga naye tant na tala ki na passe tala ki chômeur ye aza mutama pinga ma sepela to vanda naye à 80% ou 90% et à entretenir famille na musala na epe na commerce na au salaka et vraiment se soutenir nga je bénis Dieu pour ça maman je te remercie pour ce que tu fais pour moi enfin chemin de l'essence que naza na place oyo na zwaka salaire régulièrement te en dehors musala na nga ya côté le banzambe nazalaka lisusu na musala teke nazokede suka sanza bafutinga ezate sauf ko je celebrier ko kende gauche à droite mais misolo nazalaka sur na ngote ko zwango pombo solo zalaka sur so zala esika ba babenga ko tongo midi pokwa ozwaka appel mikolo nyonso wala de okozwa okozala sur na misolo rose mais oyo a part ça tu peux te débrouiller de gauche à droite au moins misolo mais oyo ko lobaki a suka sanza en tout cas nazalaka na ngote Anda tovan na papa mbambula wana tovan malam tovan na papa malam musale zate na quand même tovan malam mo musale zake le boso sima musale robeba olwa nga za muta mapinga na za kama officier militaire pour toza pe na salaire mingi te toza ba fonctionnaire mais na muke wana zwaka an na simba ka libota eza makam nyoso tu yanda ko za la bana eza ba classe eza la nyoso na sala ka ndenge ni mama sala ata papa yemo kondenga zala na linga ata somba te loko nyoso nga mona somba keza na sute za loko so papa za la chosi nyoso so na zumu ke wana na mona somba na mbali na prali ki aza la propre na so ito zumbongo wana na yaka na ngoko lakse ta mzu pe tanto zo kalem so na papa ke ndoti kata so ito komi kuna tanga bafuti nga ta mzu pe na zate na papa ke ndoti mbongo wana pokwa ba ebi na ba konzila nga nyoso so ka komi kata ba benge mutalibo so ba pesi so ka zi ahe na ngo to comme na ndako na ipse nga a laxi mbongo wana ala mbongo no yako na biteza yayo asale nga ko sala ndenga sala pona na nzambe apre o kutika la bato ebito kusala ni papa na ki to agina nyo to defa ki boye to longo to futi to sala pona ko lia to so mata fufu to ta na ndako mo provision mo ani lo ko pesa ka mingi te to sala ka ngalo to ko sala so mi bale mais so ki na zui sala na nga nazan ressemblé le comme côté fona semblé souvenir moko ezala même chaussette za singlet en tout cas on a comme dans magasin qui tamba na fona semblé loko mama to jera mbongo bien yep ça zoom moi atta un frère fala ksanga a bomba raté fala ksanga na lo to vanda bien fona ko boya te mena sala po azala lens pona bolingo parce que na lingiye to vanda na eti na suka mukola suka timo ko yesa ko na lingite to za na problème to za makelele te madame Toza, je vais répéter que je suis mère de mon toit. Ils n'ont pas de famille dans la ligne. Si tu es au combat, tu es au ministre, tu es au colonel. Pour que tu es au combat, tu es au officier, tu es au combat, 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 tu photos en harmonie malam tango nyoso to tolina zo pesa bandeko na biso basi ba mama surtout na basi o bazali o basi o bazaba chrétien o ba bali basala nzambe na ba hope bazaba pagan bazaka basi ba mama en tout cas bazaka même ko vivre malam na ba bibali na bango mara ke mo bali so bazaka chomer o yebi lobby na yete
nous sommes tous les fois, deux fois, trois, et que nous sommes tous les fois, nous sommes tous les fois, et tabac, on a on a parlé de l'amour. Pour la bien que tu bien à maman papa ça reconnaissant na ndenge alingana pendant que na zaki na musalate pendant que na zaki na loko mokote vraiment na tondi nzambe pona yango mais concerne za ko pesa na bandeko complexe za la kate mobal so za salate ko lukate ko fana pika kana ndako no faut chercher sur moi ça bon que zo luka mais zo zoate c'est différent que vandi na yo ndenge balobu na biso na la proverbe 6-6, que vani na yo, que pauvreté aussi prendre, chercher. Si vous avez un d'accord. Si vous avez que force, que vous avez un peu de temps, que vous avez un peu de temps. Mais si vous avez Jésus Christ. C'est elle, c'est lui qui bénit, c'est lui qui donne. Maman, oyo besoin de grâce, que vous avez un commerce, que vous avez un peu de temps, que vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, comme il me dit, vous avez pote nzambe mutasala ka calcul nzambe mutabeta ka dam nzambe tashanja ka makamonyos webi lobby mbali wanate te ko luka mongo na nzela ya mabete vraiment ko linga mbali me ko luka te ko luka mongo na nzela kindumba na nzela bakisa na nzela na nyoso ki boke bana bekiri oyo ba mitam saka mabe bat musoba ba bekiri wana boya ekiri wana luka mbongo na voie normal na ndenge bakendeke na zando vanye na moyo teki ozonge kolesa libota nayo poko pesa papa mbongo ya salite te o ute biska msote po eko benir yote wala ndani mwalika mo nazalaki na yo kolobana nazali temoignage ndati ovivre na mamoyo vraiment na remercie po na onyo zali kosala vraiment na kele akate ata nga ganga nga sala boyebe so astali kaka azwi apesi vraiment beaucoup me semble nabino penga na remercier nzambe pona mwaso ya pesanga vraiment c'est la dernière carte pona nga kola to linga na pesa pa ba papa o ba sala ka msala o ba mama ba zo sala tele mso mama zo teka te bazara bien na basira bango po mso so mona ka zimbongo abombe alinga ba via pamba na balibanda ko sala makamba depense ya pamba azo kipenda ko tazo kipema mibana te voir même maman tu vas t'attendre à aller à la restaurant bana batria nanda kunza malewa azo kota malewa mboko lemsu za kena msala kaya mboko za baba mama wana bazo lamba akina kolia tisu ka sanga bimane lokote albimika la monda mbongo sila ina ndaka bado saba des autres alors les abisa il malam te fo baza malam na basi na bango ayi na tenza me carte mina ko beta pont kanani tozo ta la ka montre na nzambe obso tozo ta tamu sifla nzambe beta ka lero wana ko mona tamu bo bimi premier Je suis venu à la maison. Il y a un des conseils qui ont fait ça pendant que je papa a été un bon moment, on va faire malam na basse na bango. A tes amouquets, mais voilà ça va maman. Ma maman me soupène au Senga, on va faire un papa malanda, on va se faire le lourde. Faut qu'on luka luka. Faut qu'on débrouillaka. On va nous luker moi l'eau, on va faire un moi boy. Mais on va faire un soldat, mais tout ça luka. L'air mon ok, moussal, au sali, ok, attends, moussal, on va faire un commandement. Mais tout ça, on a l'air moussoké, pas chef, on a tel à boy, on peut se rendre là. Ok, luka moi, moi. Pour développer la liberté. Pour ce qu'on vend, c'est bon. D'ailleurs, voilà ce que conseil n'a pas à moi. Kaka, bolingo et fouet à la côté sur mes balais. Et on a zopé sa mère, c'est mieux que la chérie. Et bien,
bébé Faustin. Attends, ils ont mis une tête, mais à comme ils ont ramené, ils ont fait un peu belé. Ils ont fait un peu belé. On a déjà fait un salak. Bébé Faustin, vous êtes chéri. Attends, on a fait un gang bien à l'objet. Dans le bagage pour aller dans un soda. Mais, on a monté malin, on a lié Bolingonangaï. On a toujours mon bal dans vraiment, en tout cas, chérie, je t'aime. Vraiment. Merci. En tout cas, merci, Nandi Miango. Et que tout ça, la coupe, la mission qui est de l'avant. Merci, ma place est belle. Kombo Nangaï, Nadine Batui. Bon, na sali 4 mois de mariage. Bon, et ça, je ne sais pas si je suis. Pour nous, nous avons un conseil à ma maman Oyo, Basalaka, mais Babanga Miban na Bangote. Nous avons un témoignage vivant pour nous, Mobel Nanga Salarate, mais nous avons des bouillacs. Nous avons des Sakandaku, des Minerva là-bas et tout et tout. Nous avons un conseil à ma maman, Babanga Miban na Bangote. Un an de Bible, les autres, les femmes soient soumises. Donc il faut tous aller soumis tant que nous sommes dans la biso, tous les gars dans la biso, n'attend pas si n'attend pas biser. T'as vu que bébé nanga presse nanga, il est na benga chérie nanga, aza bébé nanga te, na PCM bote mingi ska zali, bébé nanga Francis Batui na linga ke mingi, il est tout pour moi. Na mon donc aza suka anio sopo nanga. Na fandi awa pona ko pesa toli na ba jeune couple o ba balisika bon nga pe na bali ça fait 3 ans et demi ya mariage nanga et loro na rosenga ba jeune sero ba balis ba nouveau marié ke tangu yo zo sala papa pe azo sala esengeli o lakisa mbonge pa ya papa tamba futi yo salaire et puis yo mobali pe o lakisa mama salaire po boye ba ko sala budget ya ndaku pe bilan ya ndaku nga nde na zabwe na salaka. Ata mobali nanga za na mwa difficulté na mbongo nga na salaire na yaka na mona ndap na présenter salaire nanga ya ko laxa nga salaire boy o ba papa to futa ndaku to salaire boy mai to futa la minerval ya bana oye ko tika la te bandeni ni ya ko sala pour na gérance ya kolia alors papa peta nga za mbongo alaxa nga nyoso ke to salaire boy to salaire boy. Nde yango na opesa toli ba mama o ba bomba mbongo eza mabe esengeli kolakisa papa mbongo ya salaire papa pe akokangela motema te akofungola motema pe akolakisa yo mbongo nyonso po be ba ndenge nini ya kosala budget ya ndako yango kaka na lobi na pesi merci na sheri nanga akitenge aoka Alain nalingi ye mingi pe tozo continue toujours ata pasi ata bisengo ndenge mokolo tobalanaka implice tolobaka wana ezo continue toujours na kati ya harmonie ya bolingo na biso. Merci, bye. Ezali couple ya pasteur Semeo Diaki Lopongo Lodi biso tovandi na quartier Kintuka Pêcheur. Aveni na wayande numéro 13 awa na commune Angalema biso na molonga ni nangai na kansi to sali mbula tuku misato na mibale mbula tuku misato ya mibale na libala mupepe yaka mo izali koya na mawana nzambe na liloba na nzambe tozali kokabola esika moko. Vous allez croire banako aux ipamotoana. Alors, pour le bête, 32 ans, ça fait quand même quelque chose. Na Katia Boyokani, Nanzoto Pena Molim, Pena Macamonion, Fetali, et bon, c'est l'Aliba. Et vendre les abissos, Naebi, Kovanda, Namoua, c'est difficile. Compétence ma maman mon avant na ma bala est difficile avant la moi c'est difficile mais tous ali régie na ma commune ensemble bibili za ko senga ngai na linga moi c'est ngai et au senga na moi c'est ngai aza la fidèle pa na ngai boy tala biska biso to tongi libala na biso na kati na ba loi wa na biblique na mobeko wana na boyoka ni wana to tangi to tongi libala na biso. Et si ka bolingo ezali bibire bute ezipake bele na mabunga et si ka fidélité ezali kokolisa bolingo ezali fidélité ezali lokola engrais chimique
pona libala boye yango pendant des akotonga bolimo na biso ete de jour en jour ezali ko renouveler et surtout na kai comme na apport na bo melipe boyo ka na biso mingi chaque fois les cambogos na mutu na ngai to na makanisi na ye mais na tant toujours ka liba na nzambe ensemble to ko bonde na nzambe to za ko se corriger a ouvi parole de Dieu le baka na biso bo le ba na nzambe baka na biso bo puis to za ko bana ko nyolo kape malama. Papa, merci pour na mutuna oyo tuningai. Ezali penza to ezali ki penza facilité ko vanda na 32 ans wana ensemble na papa. Po moni na bolenge ezali te yo mwasi outé pa na bino, mobile pe outé pa na bino, boya ko vanda esika moko eza penza mo passe. Okotala mutu na mutu azalaki na oyo tali nani bizaleli naye. Siko na koya siko ko vanda esika moko wana boko ma eloko moko ezala ka facilité mais nanzela na biloba na nzambe oyo to sako zo atango na tango na yango nde eza tango no soko zongisa biso na nzela pe to sako kuka. Ikombe tali mosolo papa penza akokaka na eko bomba mosolo te poye aliaka mosolo mingi mingi pe ba dépense moko sala ka penza pamba pamba na yango zala ka chaque fois soki azwi nani mosolo na ye ayaka na ngomba la moko ayena ngoti na ndako soki akomi na ngona ndako to bondeli te bi kolongola moko na zomi na biso oye tikali te to ebaka to sali programme na biso ya nani akata ndako. Ezali ndenge mama alobi e monanaka lokola nakabaka mingi pe e monanaka lokola yazaka mwa makasi me na sepela na kalite yango mpo na nini parce que esengeli bato mingi na mayele bazala esika moko te esengeli mutu mosusu azala mayele mosusu azala zoba po te mutu ya zoba atambola na mayele na mutu ya mayele mutu pe ya mayele atambola pe azwa posibilite ya conduire moko azali zoba alors na monaka ete nga na monaka kokaba mingi eza kozwa ezali kozwa e surtout nazali berger surtout nazali berger na foi chrétienne etindaka ngai ete napesa po ete nakoka kozwa yango nasalaka pe ndenge wana me naboyi te aspect oyo ye pe azalaka yango pembeni na ngai koyebena kobatela parce que esungaka pe ntango mosusu esungaka parce que nakasi ndenge naotaki koloba liboso awa tokotaki koloba awa lopango oyo esomamaka na mayele na ngai te esomami na mayele na mama ngai naza kosala mosala nazwi misolo nasimbisi ye nalobi mbongo oyo lero wana bavideo ezali kobima mituka ezalaki na bi nakosoma mutuka nakosoma mutuka na lopango se nazai kofuta ya bi nakobongisa ndako ya naza lokatere naza na idee ya kobongisa ndako ya bato mama alobi te mbongo oyo malamu tobomba yango toluka lopango malgré esalaki ngai pasi pusi ngai azalaki na vision mosusu ya kosoma mutuka na ngai nabongisa ndako standing moko ya mwa malamu me nayi komona ete nayi kosala lie na idee na ye tobombaki mbongo yango vraiment ezalaki facilité po ngai baki eza mbongo na ngai pesa kaka ngai pesa mbongo na ngai te ntango toyai koluka mabele tosomi mabele tovandi nayi kopesa ye rezo mpona komona ete na kati na buku na lopango nakoma nkombo na ye te nkombo na ngai nde eza kati na buku na lopango me mayele euti na ngai te makasi vraiment euti mpo na ngai te makasi euti mpo na ye soki akangaka mbongo na te naza mpe fonctionnaire nayei kotala ntango bapiage ekotaki ndenge biso nde bafonctionnaire tokomaki awa mpenza lokola papier na erezema na mayele na ye nakomaki na esika na ngai ata nakufi nzala nazokufa nzala na kati na lopango na ngai alors na kote wana na monaka lolenge mibale wana ezali malamu tovivre ndenge wana oyo akabaka pamba pamba no mpe akabaka makasi soki nakoloba yango bongo. Alibala
ça esengo esengo kati na Yesu kami asali libala yende mukunzi ya libala kia kupisa kimya Botoni bingi epa ya Patrick Mbaya pe Yves Mukendi to zubilili to tika ibandeko baloba ndenge vandeli malamu zali esengeli to tika pe bandeko baloba bapesa pe batoli nakanisi manso onangai koloba lelo boyoki yango epa na bato na Nzambe totondi botondi na bandeko nyonso balobaki Nzambe azalokumu soki tokofandisa libala na biso kati na bosembo ndenge bandeko apesu ba matato liwana kimie kozala pe sengo oyo pasteur mente alobi ekozana kat na libala kasoki lokute kokota bande kozali pasi makwela ekokotisa mobulu o balobaka ete bitumba pe koswana ndeko lisaka libala o anezali mayele ya satana kasi koloba solo kosimbana na bomoko kolakisana ezali loko ya malamu bande ko batali etandoeke makambo koloba ezali ebele kasi pona pokwa oyo tozali kosuka awa. Le tombeau est vide. C'est la seule chose qui différencie Christ de leur Dieu. Nandimi, Nandimi, Nandimi. Nandimi, Nandimi. Bye bye, kenda volubi nanga tombeau et zapolé. Nandimi, Nandimi, si mali se kwane amati likolo. Nandimi, Nandimi, si mananyo so kome mangana.